si vous avez besoin de tout ça, n'y pas bonné dans vos moyens. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Vous avez donc. J'habiterai dans la maison. Zambo yo yo. Au Seigneur, Kembo na Yahweh, wana toye kopesa libota na kolo, bashalom, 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 ebele penza, bisika wapi bokutami na bandaku, na ebite na mboka nini ozali kolanda biso, tika ete kimya na mokonzi, e umela lisusu na ndaku na yo, pe na bomo ina yo. Gloire à Dieu, wana tozongi lisusu, la fwa pase na kanisi bolandaki biso, na oye talaki, mama motuya likamuna biso ezalaki, Dieu ne nous condamne pas. Thème na biso ezalaki nzambe azali ko condamner biso te. Oui, la fois passée, je crois quelqu'un nous a suivi. Alléluia, là où nous avons partagé la parole de Dieu et notre thème était notre Dieu ne nous condamne pas. Alléluia. Alors qui nous condamne si Dieu ne nous condamne pas? Qui condamne l'homme alors? Alléluia, tolobaki, ce qui nzambe azali ko condamner biso te, nani yango azali ko condamner mutu? To pesa ki biyano na kanisi bolanda ki pe bo pambola maki. Et bon, alléluia, za suite nango. Aujourd'hui c'est la suite. Alléluia. Et la fois passée, nous avons partagé la parole de Dieu dans le livre de Jean, chapitre 8, à partir du premier verset, alléluia, jusqu'au 11e verset. Là, on nous parle de la femme, alléluia, adultère. Et si kabazali ko lobela moi si obayi ko kangana e kobo. Alléluia. Le loto zo koba. Tolobaki la fois passée, ba memaki moi si ona katikati ya batu. Mais ce qui na tali na Lévitique, Lévitique chapitre 20. Na verset 10, balobaki na biso boye, makomi elobi. Soki bakangi mwana mobali moko akweina mwasi oya bala na ekobo. Soki bakangi mwana mobali moko oyo bakangi ye na mwasi ya muninga na eto ya ndeko na ye, balobi na mwasi wana, na mobali wana, bangomi bale bakozala pini de mort. Si on trouve un homme, alléluia, dans l'adultère avec une femme mariée avec la femme de son prochain, voilà la parole de Dieu qui nous dit dans le livre de Lévitique, chapitre 20, le verset 10. Tous les deux, alléluia, seront punis de mort. Mais quelque chose d'étonnante, alléluia, ici nous avons vu, on a seulement amené la femme. Pourquoi on a seulement amené la femme? Ah, waba memi kaka mwasi. Balobi bakanga ki bango en flancrant. Oh, bongo, cela veut dire bakuta ki bangoti. Amen, amen, amen. Cela veut dire zate ke bayoka ki lisolo, oh mutumoko bakanga ki ye, bakuti bango. Si ko tamba kuti bango me pona ni ba memika mwa si liboso ya Yesu. Tamba susu mtu moko azana eyano ya kopesa biso wa mulandi moko azolanda biso alinga yo kapenza réponse. Gloire au Seigneur. Amen. Oui, nga ko ikolo babo e po ndenge mama utolo bawana batumi bale bazosa makamba mabeto pe batumi bale basali ekobo. Comment c'est le cas que nous bosu mutumoko mutumoko botiki. Koloba ete koloba plan moini satana. Donc posta na ezala que nous c'est comme si donc ayo ki saka moi si soni parce que ezali kambongo za lelote banda banda kala banda mukile banda to même na genèse. Oui moini ayaka kaka ko détruire ayaka kaka ko détruire oza na elimbo nzambe ayaka kaka ko détruire na lo batanga ayaki na jardin d'Eden ayaki ko détruire ezaki moinis ayaki ko détruire ezaki Eve. Amen.
Wana toso continue ndenge ka tutiko tuna motuna mama mami a utiko pesa biso réponse alléluia na ebite soki na motuna wana moko lisu azana yano oya ko pesa biso. Oui, selon la question que nous venons de poser, notre mama mami vient de nous répondre. Je sais pas si quelqu'un encore parmi nous a encore une réponse alléluia concernant la question. Alléluia. Amen. Ngapena ninga kina pesa moi réponse. Donc bakangaki mwasi na mobali na kati ne kobo meza kanangoli ka moko pe to mona kango tout le temps balekisaka kaka faute ya mwasi liboso yango ana ba memaki ka mwasi wana me bakamati mobali batie na pembeni me bakutaki bango mibale bazwi mwasi batomboli eke no mwasi oyo tokuti ye aza osale kobo asala ke kobo wana ye moko te Monguna abanga kabiso basi puisque ya yebi ke no oyo azali être moko très na kokolo ba capital quoi ke oyo mwasi oyo na mwasi makamo mingi esale maka yango ana monguna abundisaka toujours mwasi na mama mamia banda kolo ba ke no na kati ya jardin d'Eden donc satan akota ki ka na nzela ya mwasi po ya ko détruire Mais le col à peine ça me parle au baki na ya lobi yo moi ça ako écraser yo na kanda wana nde toujours balekisa kabiso ka liboso moi si soko sali ka moi likambo boye balekisi yo liboso oh na kokaki ko bakisa mama yango wana Amen. Gloire au Seigneur. Alléluia. Nzamba kuma manzamba sanjolama. Oui ba mama na biso ba simbi penzelo ko moka motuya. Koloba ete ko banda na jardin d'Eden ko banda Na Genèse kuna epesa maki sikanga na ko confirmer li susu passage ango ezana mukanda ya Genèse chapitre 3 na verset 15. Alléluia. Genèse chapitre 3 na verset 15. Torotanga ngo rapidement loko lesana ngo partage tozana tangu na biso. Alléluia. Nzambe ya kuma manzambe ya sanjolama. Azama lamu na pokwa oyo. Azama lamu na tongo oyo sikali lobezo kuta yo bien-aimé. Alléluia. Na lobakango j'aime la parole, j'aime la prière. Na lingaka liloba na lingaka pe libondeli. Genèse 3 15 balobi na biso boye. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Voilà. Donc bitumba ngwe banda na ngoko banda na jardin d'Eden banda mukili banda alléluia donc ennemi azala kana colère moi si yebake to zala ka ennemi ya diable amen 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 tine ngo zala ka wonu zala ka ennemi ya diable donc diable zuta la lobi donc mutazo ni atanga ko ni tanga mutu ne moi si postérité ya moi si oyo mais ko banda batanga postérité ya moi si balobi nanu yo moi si Na kocha inimitié entre yo na diable. Cela veut dire aux ennemis na ye. Inimitié wane zalini, aversion. Inimitié wane zalini, l'hostilité. Inimitié wane zalini, la haine. Alléluia. Bref, guerre ezali. Amen, amen, amen. Amen. Yo zo la nangai mama. Oza la kanabi tumana satan le diable. Ko sakana kana ete po yazo sakana na yote. Soka zio na kwe moko, cela veut dire ako sala na olo lenge ya lingi. Alors mama, alléluia. Eloko yo zali ko yoka na tangu oyo. Lilo ba o zali ko lona na tangu oyo. E la musamayele na yo. E to zala ka enemi ya diable. Asakana kana yote. Ako kine ko mona. Mobali azo sala mwe loko. Tamu so ako tika meno yona mwasi ako landa. Alléluia. Po ebiete. Posterité wana azo bime pa ina yo. Ah mama. Toboti mokonzi to gangi amen. Amen. Posterité wana zande Yesu Masia. Tobeteli Yesu maboko. Alléluia. Hey. Malgré nga yi mama ne den na BBC. Menzamba lobi kaka na nzela na yonde mokonzi ako bima. Amen. Posterité wako niyata moto na nyoka ako bima kaka na yo. Alléluia. Oh mama. Yo mokondo memi mokonzi. Nga yi mokonde na memaki Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Biso moko to boti Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Toko niata, tozo niata moto na nyoka. Ata yako niata nga italon. Ndenge na utai kote ya dernièrement na Belgique. Alléluia. Ako niata na nga italon. Me, soka, pardon, soka swinga na talon.
ngai na kozwa traitement wana ekoleka pasi wana ekoleka pota ekosila menga tango na zone ya tamutu cela veut dire na zo kasemba la moko. Oh, na ebite soki moto moko la muki lisusu pa lobelo ko moko. Gloire au Seigneur, alléluia, nous avançons. Alléluia. En tout cas, ngai na comprendre que biso basi toza motu ya na miso na Nzambe. Pamba te to mema kinde liloba na kati na libumbu na biso. Liloba ngonde Yesu Masia. Yango nde na makomi o mama asili ko tanga siko na monike. Yango tango problème ezali bakonda na kaka mwasi. So totali mwasi wana basake ko bona mbali na ye. To yoka mobali te to yoka kaka mwasi. Pona toza motu ya na miso na Nzambe. Amen. Amen. Nzamba pambolama. Soki tozongi lisusu kaka na esika ngo nayebi te avant toleka na commentaire oyo tolingi kosala soki ndeko mosusu aza lisusu na eloko moko akoloba concernant motuna toutai kotuna avant d'avancer, je ne sais pas si quelqu'un parmi nous a encore quelque chose à dire là-dessus, alléluia, afin que nous puissions avancer. Bandeko, alléluia. Amen. Nga nalingi naloba boye malgré biso ba mama diable a tout mis à rabiso ming, mais tous a toujours na ilonga. Parce que sauter une église, kaba mama batu batonzi. Na kati anda ku kaba mama batu basunga ka. Partout ezala kaba mama ba papa ba yaka sima yango na tous a elembo. Il faut kaba tout mis à rabiso. Donc nzambe mo kwa sala ki on déjà na programme na e. Ngene baxel lo ba moko bomoni landa kusoki mama azalite ndako enza kama lili tango kaka mama koti bomona kaka ndako vraiment bana ba sepeli bana ba sepeli kozo motuya biso ba mama église ezali mwasi ya Yesu Kristo yango biso mama to tele maka toza bilembo o nzambe atia biso ka. Amen. Amen. Nebite so mama biso magia zana loko moko akoloba. Amen. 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 Croyant que Jésus a condamné moi si wana. Titre na biso tout na que Dieu peut-il nous condamner? Or to bosani que Dieu n'est pas venu pour nous condamner. Dieu est venu pour nous sauver. To moi na mukanda Romain azo tout na. Na Romain Romain 8 verset 31 à partir à verset 31. Que dirons-nous à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Qui n'a point épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour nous tous? Comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui? Qui acquisera les élus de Dieu? Au comment la Paul a zotumi sa malaba question oyo. Mes réponses ezalite ndeko so sola na kat na motema nani wana oyo ayaka pona ko condamner batu. Or Dieu est venu pour nous sauver. Il est venu il a porté son amour envers nous. To komona ke moi si oyo tango Jésus a côté le ma alobi ke oyo asumukate a tombola. Libanga abamba muto atamoko atombola ki libanga te. Pourquoi? Parce que na kati na bango ba se reconnaître ki pe pécheur. Donc les élus de Dieu muto akoki ko condamner bango azalité mama azali oyo a memi vie oyo azali ko mema vie na nzela ya mwasi li sumo yaki na nzela ya mwasi bomo ekoti na kati na mokili. Donc yango wana tamu su diable ndenge to kokene le tina genèse komona pourquoi diable azali ko attaquer parce que ayebi ke postérité oya mwasi yango nde ekoya po ya ko sauver mokili. Donc soki to tangi biloko nyonso na kati ya makomi ezali nzamba sa lengela nyonso dès le départ, mais le diable ne se fatigue pas ayaka toujours kolande la mwasi na sima ayebi eloko nini ezala na kati ya mwasi po kotala ata ne bandeli kuna na genèse tango nzamba azokela mwasi alalisi adamu na pongi mutu ayebi secret oyo nzamba asala mpona kokela mwasi azali te ezali mabomba miminene ya nzambe. Donc mwasi azali etre moko très important na kati ya église na kati ya tonga. Donc si nous sommes là, nous sommes pour mpona komema bomoi. Pona komema bomoi na mokili. Donc quand la femme s'y met,
atana badaja mokiloko yoka ke éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Donc to koyeba ke mwasi azali être moko important ezala na makambo mokili ezala na oyo nzambe, la femme est toujours devant. Donc c'est un être très important à ne pas prendre à la légère comme mokili yoka ko décourager biso tant musu ko lobake les femmes sont des êtres faibles. Mais tu peux voir dans une maison mwasi akoyi ko sala makambo 4 5 na mbala moko tant musu oyo papa azoko ko sala te. Donc la femme pour moi c'est un être fort na kat na société pe na kat na etonga. Amen. Gloire au Seigneur. Alléluia. Namoni ekomi ko toka siko na kat ya plateau. Ekomi ko toka na kat ya plateau. Alléluia. Oui to kole ki sa micro to linga ikoloba soki mwasi azali ko nyokwama. Alléluia po azali ennemi ya diable et diable azako s'attaquer plus na mwasi. Alléluia to azali ko mona azali ko attaquer mwasi kaka na boete mais comme Satan le diable c'est un esprit, il utilise un corps pour attaquer la femme. Amen, amen, amen. Le col a esprit, moyen esprit, il faut accoter à l'autre. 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 Même la tradition pour nous connaître la moisi, alati la religion pour nous connaître la moisi, alati la famille pour nous connaître la même moisi. Alléluia. La tradition, nous sommes moisi, mais pas les bazar dans le salon, mais pas si faut bazar dans la cuisine. Nous sommes pour moi ça c'est la cas humilié. Amen, amen, amen. La tradition, nous sommes dans la religion, nous sommes donc la femme n'a même pas droit de parler. Moi ça quoi il faut moi ça n'a droit à colobater le comme côté. Na la religion, nous sommes dans la famille, nous sommes tous otala. Donc mobali kaka mtazana likamba koloba mwasi oh yo loba nanga nini yo yebi nini ah donc c'est seulement l'homme qui connaît tout donc la femme est diminuée nyo surtout wana satan le diable. Amen, amen, amen. Yo zo mona kam mobali nanga pesa nga mangala bo mili kam nini yango ezali nda attaque zo wuta na cesse ayeko lata nde nzoto. Alléluia po abanda ko attaquer mwasi la femme est attaquée d'une manière ou d'une autre de part et d'autre la femme est attaquée donc mwasi aza attaqué. Tokomona mwasi soka bali babokilo mama bazo yinoka bongo ka pam pam oneni to lobia mente. Alléluia. Basi meki omona papa bokilo mama bokilo azo yina bokilo na mwasi likambutina te oyi mtalia kambongo wa mwana biso ye mtasala o bongo soka lembongo mama beza wapi. Amen, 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 amen. Soka le atamwe loko ya mobali na ye probleme za wapi. Amen, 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 amen. Okomona semeki ayini semeki kaka pam pam. Toujours la femme est humiliée. La femme a des problèmes. Mais heureusement, Nzamba linga bisoganga men. Amen. Oh, biso moko to boti moko ni Nzamba lobi kaka nengi bazo kitiso wana moko nja ko bima kake pana yo. Nous sommes porteuses de la semence moisi. To memi biso moko moko nti to memi Yesu Masia. Oya ye ko niata moto na nyoka. To lobaki ne kulusu kuna défaite totale ya diable za ki moko lowana. Si ou la croix. L'œuvre de la croix a écrasé la tête du serpent. Toi ko tombola, Jésus le ressuscité le troisième jour. Alléluia. Azan Zambé. Cela veut dire Yesu na kati na ngangande na son niata moto na nyoka. Na kanse ba mene ko mata. Amen. Mama isika yo zwami. Oh, tombola Yesu parce que Yesu wana za kati na yo. Elongo na Yesu wana yo mto son niata moto na nyoka mama. Longola ko banga, tika ko lenga. Yesu alingi yo. Mokili mutezo bwaka yo, mokili mutezo rejete yo, mais Yesu wana lingi yo. Alléluia. Raison pour laquelle tamba yo kotika yo liboso a Yesu. Est-ce que Yesu a condamné ki yo? Yesu a condamné yo te? Yesu alobi o. Alobi na mama oyo. Wapi batu nyonso tu oyo bayaki ko condamné yo, wapi bango? Tellement ki balobi ko banana vieillard. Tina bazage. Bango tu bakomi ko zonga. Bo bayebi ke moko na moko asala ki lisumu. Asala kama sumu. Alléluia. Amen. Oh azanzambe. Yesu nda avoka na biso supreme. Ganga amen. Ba yeko tika nganzoka ni ba yeko tika ngepa ya avoka na nga moko. Alléluia. Avoka defendaka toujours ka ya client na ye. Ba bosa ni ba yeko tika ngana maboko ya avoka. Ba ngoba kanisi nda avoka ko kondane nga mavoka. Lobina kondane yote. Alléluia. Kende meko sumu kali susute. C'est le péché qui nous condamne. Mama bwaka mabe. Koza la pharisien te. Mou pharisien. Ozo loba makame ozo salate. Ozo kende kwa kize, me yo moko makambo ngozo kwa kosala te. Ozo jije baninga, me yo moko zo kwa kosala makambo ngo te. Alléluia. Amen. Tozali koko ba, mama mamia linga yo lobalikam. Amen.
Oui, nga na baksa muke ko baka ki no pona biso ba mama to mi lengela pondo to na biso iza tempelo. Tango yo osala faute ya muke yango mukile otelemela. To mundi ka example ndeto pesa ba conseil ah ndeto zolo bake. Batumi bale batu basaki to lobe kobo mais esali ke no bazo condamné kaka papa pardon bazo condamné ka mama mais batiki papa. Donc pona lo baka ke ba mama biso ndo to na biso iza tempelo. To za na trésor kati na biso. Ce que moyini alingaka ya ko détruire trésor wana oza likabo oza temple onzamba pesi biso donc biso foto milengela to tika teke nzoto na biso to salango lokolo komba lokola autoroute to loba eke mituka nose ya ko lekaka wana na ya mabe na ya malamu alors ko moyini satan loka zo lukela biso ya ngwana tango yoko sala ka mabe esika ya ko ma dièse ko ma hymne national na ye poka ka abebisa identité na biso donc conseil rapona ba mama nzoto na biso za temple to ye ba penza ko batela ngo. Amen. Ba farizi ngo susu banani, o ba se permettre ki bazwa mwasi ba memali boso ya mokonzi. Banani ngo ba farizi. Amen. Amen. Ba farizi baza ba kolo mibeko. Donc ba ngonde baza ko établir ba loi na mboka na bango. Oye lobama ki keno mwasi soki ba kuti yo na kati ne kobo ba koboma yo. Yango bango baza ba to mibeko wana basala ngo me basale la kayango te. Nakati na bango o baza ko loba mususu o baza ko sala mususu donc bango ba lobi ke no to soyi to kuti bino nakati na mabe ba to ko boma mais boza ko mona ke no bazika mwasi ba ye na ye ba kamati mobali batikiye me bango moko kaka wana ba farisien wana nde ba pesa ki mibeko balobi soki to kuti mwasi na mobali nakati ne kobo bango nyoso mibale to ko mema bango pona baza la lapide mais to monya likambo ya kokamo ba memika ka mwasi kaka donc ba sali mibeko mais ba tosaka yango te ona kokaki koloba yango wana na ebite soki ndeko mususu wali koloba na lingai ko bakisa muke donc bana ba loi o ya Moïse bango bazaki penda ko tala ba loi ya Moïse ko landa ngo penda la loupe ko landa mais est-ce que ba tosaki penda loi ngo ba lobi bango ba vandeli mibeko ya Moïse tokoba alléluia. Si vous avez besoin de tout ça, il faut que vous ayez un bon moyen. Et la grâce, accompagnez-moi tous les jours de ma vie. Vous avez besoin de tout ça. J'habiterai dans la maison. Zambo yo yo. Allemagne Mobimba, Banaya Europe Mobimba, Ngai mon cofrère Piché Kinkela, Ngai pour Salabino une invitation solennelle pour le 13 juin 2015 Oyo, na stade Tivoli, na arène, na Ben Sibino na Boyana 8e convention des mamans. Et que vous allez m'arrêter belé. Na yo pe papa yaka parce que dans le Seigneur vous êtes nos amis. Yango na ben sibino boyawan toko. Zala na une forte louange. Toko zala na une forte adoration. On va aller prochaine à stade. Na moi toza première. Hein, na mission comment là. Voilà. Malade au monde à stade. Ich begrüße euch trotzdem und lade euch auch ein, für nächstes Jahr auch hier zu sein. Nächstes Jahr wird es in einem großen Stadion sein, im Tivoli. Ich lade euch ein, seid da, denn da sind wirklich große Wunder. Amen, quand on parle de ce qui est quitté, parce que quand on parle de bébé mibeko, normalement, tant que mon équipe non, moi si dans mon bal il basali ma bé, bah quand ils ont écho, bah fallait pas condamner pe de comme mon bal, mais ce qui est bizarre jusqu'à présent. Papa wana ba kombone ba pesa te et lo ba marapete histoire papa wana lo ba marapete tilelo kaka oyo lo ba makaka to ebika ka mama tilelo na mokili oyo yango koma ka ba kondana kaka mama koma papa koko esa ne kobo et lo ba ezaka pe na nguya te toloba ezaka pe na force moko te mais c'est comme mama c'est lika ka erreur ya muke yango na mokili ko telemela yango na mokili ko lobama et lo bela yango pona lo baka ke biso bana nzambe to pe biso ba mama tozaka ba toto milengela parce que nzoto na biso ezata la
kolo esmasia tokoki teke temple kolo esmasia to chaka ngoi koma salité opia nzambe na biso lokumu te. Amen. Amen. Tozali kolobena o etali ba pharisien lelo yo ba pharisien baza banani lelo baza ba o bazali kokende kofunda pa parce que ba iko funda ni mwasi wana makizate ba iko akize mwasi oyo ba bimisi epai na nkolo. Alléluia. Balobi bango bazali kotanga ba loi ya Moïse bango bazali kolandela ngo penza ndenge ezalaka ba scribe bango nde bazali kokoma. Alléluia. Bango ba yena mwasi o liboso ya mokoti bo ba iko funda accusateur tokoi kotala ngo na mukanda ya Apocalypse. Apocalypse chapitre 12 alléluia na verset 10 soki monde komo ko kotanga songo na lombangu kotala ki accusateur Satan le diable ye wana nde mutu akizaka bana na Nzambe. Ndenge mama na biso uta ikotanga mama maki alobite nani angwa nani angwa kufunda ba Elia Nzambe. Satan le diable c'est lui l'accusateur alati ba farisien po akizakaba na Nzambe. Alléluia. Ndeko mwa kotanga la biso na mukanda ya Apocalypse chapitre 12 na verset 10. Alléluia. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus. Amen. Et j'ai entendu dans les cieux une voix forte qui disait: maintenant, le salut est arrivé, ainsi que la puissance, le règne de notre Dieu et l'autorité de son Christ, car il a été précipité l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit. Amen. Amen. Nzamba kumama. L'accusateur c'est Satan le diable. Banda ne bandeli ye wana kaka mutake nuko funda ka. Ko funda ngo sikoyo ozomona awa injustice. Bazo funda kaka mwasi monsieur X oyo kombo ye banate. Monsieur X batanga ta yete. Alléluia. Ba ye kaka na mwasi balobi kutu ba chatit wana la femme adultère. E bonga adultère basala ka ngo mutu moko. Ce qui a dit le cela veut dire que c'est balé. Monsieur X, Azawapi. Il faut accuser Kaka Mwasi. Alléluia. Oh, femme, tu es combattue. Oh, l'église de Dieu, tu es combattue. Alléluia. Hey, et ton gars en colo. Tu peux pas mettre ma soeur dans le simba, il faut pas l'exagérer ma comme église. Ma soeur, tu peux simba, il faut pas ton gars pasteur. Ah, église, wana basala kibo. Ah, ba pasteur, wana baloba kibo. Ah, ba pasteur, wana. Donc, pour ma soeur, simba, il faut église de Dieu et l'Obama. Eh, hey, tonga na kolo za na nguya, tonga ngamen. Amen. La femme c'est l'église. Jésus-Christ est notre époux. Alléluia. Amen. Jésus c'est le époux de l'église. Et tonga de moi si. Alléluia. Moi si na masia, ya ngona tozali ko tungisa ma. Église en Zambe zali combattu lelo, ba chrétien bazali combattu partout dans le monde entier. Alléluia. Eh, hey, tonga na kolo to telema. Moi si telema, oza na nguya. Moi si la muka. Le autre zali ko mona ta balobio bazali ko violer batu o komona kaka viola ngo la plupart ce sont des femmes. Amen. La femme est humiliée. Alléluia. Mais pourtant na kati na biso tozana oya motu ya to ganga. Amen. Amen. Christ en moi l'espérance de la gloire. Si je vis ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Amen. Loko la Yesu za kati na ngai longo na Yesu na zoni ata moto na nioka. Est-ce que quelqu'un a encore une réponse? Alléluia. Nalingaka koloba monkuna pourquoi abunisa kabiso. Monkuna Satan azaka na kanda ya mwasi puisque alingaka koyeba di solo oyo eleka entre biso na Nzambe. Tango Nzambe alalisaki Adam. Est-ce que timo ya lelo Satan alukaka yeba di kambo nini oyo Nzambe vraiment lobaka na biso. Me wane za nde sekele ya mwasi na Nzambe. So ibo tali malamu, bazo akabiso etre faible, metoza akafaible te, toza bato amakasi, toza mayele, puisque mwasi atongaka, mwasi abomaka, mwasi kaka wana, oboti, omelisi, opesi mabele. Eh? Donc moi c'est azam être moko naeba kandenge ya kolobate toza na valeur makasi koleka yango wana monguna asepela kate amona kalobi
Moi, il faut l'andaye, il faut na luka ku humilié. Mais bisope to zaka mbamba na Yesu. Ata lelo o kwesinga na se na lamuki mabolongo e tie na se nzambe pe atika kate. Ah. Bomonite akamati bakamati ka mwasi ba memie e pa avoka na ye. Ile kambo akokamwa. Tango toza okende kuna tango ba memie mwasi azaki na yakobanga na kati. Oh, na ke ayebaki kake na kokufa. Menga na kanisa ka mwasi tango ba atele makawa tango chezi alobaki bazo amabanga akangaka miso. Tango afungola ki na kanisa tali gauche a tali droite motote akamwa ki. Mais nyoso wana ba mystère kaka ya Nzambe. Nyoso eza osala ba parti ya makamoto solola na Nzambe. Meti yo monguna okotikala na yo ndenge wana jamais tokobetela yo lisolo. Ka ba œuvre na biso eza ko lakisa ke no Nzambe aza okosala. Alléluia. Ah tobeteli nkolo maboko. Alléluia. Ah mama niatie lo kwa kafu kafu. Alobi jamais mo yini tokobetela secret wana. Secret wana etikala ya biso na Nzambe. O tungi sakabiso landa kabiso poka kato ye biso to betelo li solo wana o to solo na Nzambe mais jamais eza secret yanga na Nzambe ennemi oza na droit na ngote. Alléluia. O ko swanga na talon na ko zwa traitement mais ngana zo niata yo na moto. Alléluia. Ha soki to tali na Biblia na mukanda ya juge to komone eza na mwasi moko. Alléluia yengambe. Alléluia Jael o ya kitisaki moto na Sisera. Alléluia. Kaka na marteau, hein? Le marteau qui est la parole. Amen. Jérémie 23, verset 29 qui nous dit, n'est-ce pas ma parole n'est-elle pas comme un feu, dit l'Éternel, comme le feu, et comme le marteau qui brise les rocs. Alléluia. Cette femme a brisé la tête de Sisera, la tête de l'ennemi, à travers le marteau. Alléluia. Amen. Maman, tu as le marteau dans ta main. Osana marteau, katina yo, Esaïe, Soumassia. Le marteau, c'est la parole. Alléluia. Jésus seulement à travers la parole. Alléluia. Oh, il a vaincu le diable. Quand l'ennemi est venu, Jésus a dit, n'est-ce pas qu'il est écrit, je suis parlé seulement. Quand on a amené la femme devant le Seigneur a dit, qui parmi vous qui n'a pas encore péché et qui commence en premier de commencer à jeter la pierre sur cette femme? Jésus a seulement parlé. La parole a la puissance, bien-aimée. L'ilobezan anguya. Yesu aloba ki kaka. Kaka nanzela maloba. Makamweza ko salama. Biso pe loto yeli okali lo bande ko mama. Ndeko papa siko yo zolanda biso. Alléluia. Ko diminia ka mwa cité, mwa sa na motuya. Amen. Ndaku oyo mama zate zakanda kwa malili. Amen. Oko mona kaka mama voyage mwa mukeme. Litungule salaka na ngwana me papa mona litungula ngwe komi likam. Alléluia. Amen. Banda baba ndako luka litungulu soki konteni bazo lukango. Et tu es bien, parce que maman t'a dit que maman est là pour ça. Donc, il y a quelque chose qui ne va pas. Amen. Moi, c'est Azamotouya. Amen, amen, amen. Moi, c'est Azamotouya, gang, amen. Ah, maman, c'est Azamotouya, tu gang, amen. Tu es bien, tu es là, tu es là, ma boucle. Alléluia. Hey, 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 hey. Alléluia. La postérité de la femme écrase la tête du serpent. Nous écrasons la tête du serpent. Bien-aimés, alléluia, la plaie au talon, ce sont des souffrances que tu es en train de traverser. Et ça passe au coup de l'exalélo. Nous avons des souffrances au talon, tant sous souci, tant sous malade, tant sous nini. Mais si on a des souffrances de quoi, maman, ils ont les cas. Ce n'est qu'une période, ça va passer. Oh maman, répétez si maman, ils ont les cas. Ils ont les cas. Soit on a des talons, on a des traitements, ils ont les cas. Mais tant on a des téléphones, on a des cas. On a écrasé, on a des cas, on a des cas. Yesu Nanguya, l'homme de Galilée, le jeune homme de 33 ans, Alpha et Omega, le commencement et la fin, amen. Et le pain de vie, Azan Zambe, ye wana de vie, maman, tu m'as vu na bomo inabiso. Oye, mi pour anito m'a vu, maman na biso Eve, Eve linko lobani, Eve linko loba vie. Amen. Signification ya moya Eve, et linko loba vie. Alléluia. Cela veut dire que moi, si na memi li sous bon moi. Alléluia. Jésus-Christ donne la vie. Amen. Et si ka kufa ezala ki soki Yesu akoti akoti na bomoi. Amen. Nda ko ezala ki na kufa soki Yesu akoti akoti na bomoi. Amen. Alléluia. Yango wana yamba Yesu. Soko yambi Yesu ozi bomoi. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Gloire au Seigneur. Kembo na Yahweh. Tozo koba kaka nous continuons. Alléluia.
yo ozali kolanda biso naza si o te ozali kosepela po ozali kopambolama bongo mama tozwami kati na plateau tozongeli yango lisusu bafarisien banani na ntango na biso lelo farisien ye nani po totangaki ah lelo balobaki na biso kuna na periode oyo bango nde bamemaki mwasi oyo liboso mokonzi me lelo na mokili tozali kovivre lelo farisien aza nani. Alléluia. Gloire au Seigneur. Tomoni ndenge Bible ezo l'accepte sur ba pharisiens sur bazai banane. Pharisiens ezali ko représenter muto yo azali plus religieux que spirituel. Pharisiens musala na ko observer loi, ko nettoyer libanda, mais na kat na e Jésus tant azota la bango abi vous êtes pourri. Tomona ke er ba yé na mwasi oyo ba yaki lisusu ka pona ko éprouver Christ bata la balobi ke yé wana yé ayé alobi ke yé nde aza messia mais tota la soki yé atosa ka mibeko ya Moïse bazali ko bosana ke kolo mibeko ezala ki obele yé moko alors ba ko yana makambu oyo ba yé ko banda ko yebisa ke Moïse alobaki boy Moïse alobaki boy soki mwasi asali boye esengeli ko sala boy. Mais Jésus a gardé qui silence. Moi, tant que Bible zo l'acceptation qu'il a dit qu'on commence. To yebi a dit qu'on commence. Mais il faisait ça pourquoi? C'était pour gagner du temps. Ayoka, babi misa oh nyonge zana kat na bango. Alors na souka Jésus a kota la bango a répondre bango boy alobi ke oh ya sumukate azoape libanga abamba. Alors na kat na bango soki bango bazala ki bazali ko pratiquer loi. Et c'est ngela ki batombola mabanga mabamba. Pourquoi babamba ki mabanga te? C'est parce que ba reconnaître na kati na bango, mususu azala ki wana ta mususu azamo yibi mobomi. Alors babandi ko rekile moko moko ko banala mukolo ti na suka. Alors okomona awa lelo na moya lelo bato alolengi wana bazali kaka na se moya. Musala na bango ko kritikaka o etali makambo ya Nzambe, o etali basali ya Nzambe, o etali ba sœur en Christ, o etali ba frère en Christ. Mais na kati na bango moko bazali pourri. Bazali toza na bango ba misu bazana kati pe ya ba etonga ba vandi na bango. Ba yaka lokola ba spectateur. Misu pe bazali na bango libanda. Mais soki likambo ekweyi na ngona bar, ba ko commenter mingi te. Mais o ekweyi na kati na etonga a bandeko. Tokufi. Bazo bosa na ke Nzambe na biso. C'est un Dieu qui prévoit tout. Parce que dans la Bible, na ma commune a prévoyé nyon sopo na ba oyaye. Tokota akuna mukanda Romains 14. Paul azo tuna lobi qui es-tu toi qui juges un serviteur d'autrui? Ba lobi d'autrui. Donc mosali Nzambe ya bato. Yo nani? Nzambe oya établissé qui est à lobi que s'il te tient debout ou s'il tombe, cela regarde son maître. Mais il se tiendra debout car le Seigneur a le pouvoir de l'affermir. Donc Nzambe soka établir batuna ye ou bien soka sali appel na ye parce que azol ba ki sa soka bi l'appel de Dieu et les dons sont irrévocables. Nzambe soka pesi aboto la raté. Soka sa pesi mutuli kabonaye ezali kambonaye. Yo nan ndeko mi poser question. Est-ce que ozali pharisien ou bien oso bongola motema na ye okota na kan ya bana Nzambe. Alors to sokola ka mingi kati na biso ke libanda parce que Nzambe na biso ataka libanda te ataka nde na kati. Dieu résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Alors komi kitisa liboso na Nzambe et leki motuya parce que ye moko azo bakisa so alobi ke il a renfermé tous les hommes dans la désobéissance ponanine poto bénéficier na miséricorde na ye. Alors bandeko to yeba position nini yo zali nango kati na etonga ou bien position soko zana on etonga te problème ezate pas peut-être mon komsu Nzambe pe akobenga yo akosala grâce lelo na tongo na oki mama de boka ko tombola likambo etali ngolu donc soki atako to yake pa Nzambe ezali toujours ngolu. C'est par la grâce de Dieu que a ben a kabiso poto pusa na pene na yeso ki Nzambe a bengi ezali ngolu. Mais yo wana ozali banda keba na makambu ya ko kritikaka basali ya Nzambe, keba na makambu ya ko kritikaka ba sœur en Christ, keba na makambu ya ko kritikaka ba frère parce que Nzambe a prévoya nyonso kati na liloba na ye. Tozali kati ne longa, tozali ko kumisa ye parce que toyebi ke Nzambe na biso alingi biso mingi. Pe a sala oyo nyonso esengeli pona biso. Amen. Amen. Gloire au Seigneur, kembo na Yahweh. Alléluia. Ba pharisien le loyo. Le loyo ba pharisien ba nani. Alléluia. Oh, Bible écoute lobi na biso. Yesu alobaki na bango abi, boza la lokola bango te. Bazo lata bilamba milayi ba telemi na bakwena ba balabala.
bazo sala ba prière à Milaï balobi pour être vu aux hommes, hein, des hommes, pardon. Alléluia, mais kati na bango eza malamu te. Alléluia. Oh molinga mi, toko bongisa libanda me welela na nukati. Alléluia. Welela kati na yo. Ozali ta mususu koloba. Oyo koyi koloba kotonga ndenge mama biso alobi. Mais na kati na yo koyina hene vandi. Yo zali komona kaka poussière na liso ya moninga, me libaya munene telemi yo na liso. Oya yo moko so mona ngote. Alléluia. Bongisa kati na yo. Nzamba liko senga biso bolingo. Alléluia. Soki atele londe konanga kwei. Me nzamba lobi na biso o reprendre avec douceur. Kende ko reprendre ndoko avec douceur. Ki sien na maloba yo ko memela ye yango ko sala ete o zali susu ndeko no remene o ramene ye na parole. Mais tant yo ko rejeter ye, tant yo ko komisa likamuna yo tomboli yango mokili mobimba. O yali ko sala ete o perdre ndeko. Soki ndeko kwei. Alléluia. Kende na ye na douceur. Solo la na yende ko bile lobi boyete zonga na nzela longwa na mabe molinga mi ko kanisa teke toye apuna ko encourager li sumu loin de là toko tambola kana crainte en nzambe. Alléluia. Tozali ko yebisa moto moko te tambola na crainte en nzambe. Na bandele ngoli susu ndenge toko taka na ligne moto no sotu oya yaka na biso na ligne. Alléluia. Tozali ko pesa li loba ete tozali ko tambola nanu na via sanctification. Tozali ko aider moto moko tambola na via sanctification. Et puis, mon tawana simba foi. Sans laquelle personne ne verra la gloire de Dieu. Linga katina yo zala bien. Linga nde kona yo ndengo za komi linga. Po ba farise, oh, soki ba linga ki mama, oh, ba linga ba memeli bo soa yesu te. Ta ou moussous avant ba komi pa yesu, ba linga ba zo reja solution. Men ba lobi yo, foka ba boma, yo toko keno pa mo konzina bino wana. Hein? Toko keno pa mo konzina, to tala ye mo konzina bino soa ko sala yo nini. Men ba bosa na ki ba ya ki ne pa avoka ya ba avoka. L'avocat suprême. L'avocat par excellence, c'est Jésus. Avocat n'angai. Ato yoko funda n'avocat kota la bi. Oh, oh, yasa n'angai. Alléluia. Nako bongisa na papa n'anga me yo. Soko yambi yesu te roke na li felo. Alléluia. Ba pharisien, apôtre Paul à l'obaki. Oh, j'ai été. Alléluia. J'étais dans la secte la plus rigide. Hein? Dans le pharisien. O moni apôtre Paul a benga ki yango secte. Cela veut dire soko vandi na ba pharisien wano zali secte. On a quand même amené comme matamakasi. Alléluia. Donc si bazolo bana bango na bavande na kati ya secte. Poli lo bango bazo tiango na misala te. Bavande li o loi ya Moïse mais bazo kwa kokokisa yango te. Alléluia. Oh, tozu ndengo luganga men. Amen. Nanzia na Yesu tozu ngolu. Amen. Mama o yazwa ki grâce. Po ba kwa iko boma yena nzela kuna sans ke ba komane pa Yesu. Amen. Mais tellement que Jésus c'est la grâce. Oui. Quelque chose immérité. Alléluia. Na mérité na nga ngote nzamba salinga ngolu. Ah! Oh, na zala kita msusu leo na kozala boete, mais c'est une grâce. Moi si wana zwa ki grâce. So ki pona mokili banga ba boma ye. Molinga mita msusu yibende basi ba boma, mozo ngolu. Alléluia. Na niswa zane loka kubakisa. Amen. Na kubo bakisa muke, pona we tali, ndenge mama gi palubaki pona ba farizien. Oui, le lope to ko mona ke ba pharisien bazali nde bible te sibso ke no bango ba ba ki mibeko mais mibeko ngo bango ba ko ko tsongo na misalati mibeko na bango zele ka pona o condamné. Alors le lope bazali soit disant ba sala nzambe bazolo ba ke no bazali nzambe. Alors biso mon frère, tu vois la parole nous dit ma sœur, oui, il a nzambe le bili biso boy ma komé le bili biso boy ye pa parole o ya yebi pokara condamner abatu parole ne za ya douceur te. Ma be ya mona ka ya bandinga donc pona ye ya bongwana azala tana lisumu mo kote faute pa na ye zala kate donc ye ba verso ya kanga ka ka sera ya kondana ba to sera ba senga ka douceur et sera ba senga ka amour pa na ye zala kate donc ba ndeko na bisa mibali tope ya basi sera ka ono soko moni faute o yozo kondana mo ninga o la parole nous dit oui mon frère lilo banzambe lo bili biso boy soko lilo bango donc au caractère on ya biso disant ya ba chrétien wana ba lingi ko condamner différent ezan na ngote na ba pharisien po bible lo bi ke ba pharisien ba ba ki mibe ko mais bazoko rosele la ngote donc biso pe le loto za la ba wana te biso nous sommes le peuple mis à part. Amen. Oui, nous avançons
Lentement et sûrement vers la fin, on a tout comme penza ko pousse na penza na suka ya émission na biso to linga ki to talisa moto moko ya solo to eko condamné mutute ya solo yesu ndenge pa condamné ki mwasi oyo adultère te to eko benga mutu moko nanu na milulu oyo minene to zana ngo le 13 juin awa na mboka arène na grande salle ya stade ya Tivoli. Alléluia, komi tala na ote to za ba pharisien te to eko condamné ote alléluia. Yaka mokolo wana yaka kozalo biko Yesu akopesa yo bomoi mokili ndezo condamné me Yesu ayiko condamné ote kotala te etana yo angai na zaboye angai ta mususu bako no ta mususu ko lekate yaka Yesu azana posa na yo ozana pasi songolo ba soki yo na talon yaka mokolo wana Yesu akokangola yo. Amen. Yaka mokolo wana ngai na yo longoto ni atamoto na nyoka mama papa bisuko zwami ozana difficulté ozana problème soko akobima na ngote ba farisien ba accuser yo yaka mokolo wana pa Yesu Yesu akosala ngolu. Amen. Ozana situation difficile ozo lekela yo soko kate yaka mokolo wana nzamba solution zali. Amen. Ba yiba yo ba bien na yo zo ba tende yo no récupérer yango yaka mokolo wana nzamba ko tali so ndenge ni no ko récupérer ba bien na yo. Haleluya. Aza malam, aza bolingo. Haleluya. To bima na secte ya ba farisien. Ba loi to zo kwa kotanga ngome to kwa ko tsana misala te. To zo lo ba maloba na libanda, ozo bongisa libanda me kati na yo za ko beba. Haleluya. Kati na biso amour za te. Na kati na motema amour ezate na kati na motema haine et pourtant celui qui a la haine c'est un maîtrier nous dit la parole. To bongisa kati Yesu azotala ka penza kati kati na yeza ndenge nini est-ce que soki Yesu aye sikoyo est-ce que yo komata na Yesu wana koza la pharisien tende ko mama koza la pharisien tende ko papa banga Yesu banga nzambe. Haleluya. To tondisa mana bolingo bolingo lata biso penza. Haleluya. Parce que définition ya nzambe na biso lui-même c'est l'amour. Amen. Notre Dieu est le Dieu d'amour. Baba ko ikoza na foi ya ko déplacer ba montagne. O ko ikosa la nyonso mais loko eleki motu ya bolingo. Amen. Alléluia. Amen. O nzambe bana ko pambo lo bisiko zo landa biso. E mokolo wana to kozala peka ka biso mokote. Tozana mama na biso te olinda zo uta na kacha délégation e ko uta Luanda. Mama na biso te olinda kozala na biso et na bande ko na biso ya France tozana pasteur Luzolo Deborah yepe ya kozala na biso. Haleluya. Nzamba iba na kupambola biso bisikapi wapi toko iko zwama. Totambo na kubanga nzambe. Nzamba lingi biso. Mokindezo kondane biso. Mokindezo kokwakize biso. Me Yesu alingi biso. Na Yesu tozui vi. Na Yesu tozui elonga. La victoire nous est donnée en Jésus. Papa, maman, ne pleure pas. N'aie pas peur. Ne crains rien. Car Jésus est là. Que le monde t'accuse. Alléluia. Que le monde dise du n'importe quoi sur toi. Mais le Seigneur sait qui tu es. Alléluia. Nzambe mutayebi oyo zali. Alléluia. Oh, kola pambolama. Naibite so tozana. Etango muke ya ko pesa, mwa muke bandeko bazali kolanda biso bambote ya lombangu penza po to clôturé. Alléluia. Salutations rapidement, donc seconde, s'il y en a. Amen, la pessi mbote, la famille Vambano, et puis la pessi mbote, belé, belé, la papa, sa maman, no, sa femme, lève ta soeur éclairée, nzamba pambo la biso, apambo la bino, na oli qui était au kouta dans le 13 juin, et puis le 25 avril, ma bongistosa, nango, nzamba pambo la bino. La pessi mbote, na ba maman élevée, na ba papa élevée, au tokouta na kana ligne. Donc toyoka kaba numéro na bino tozo zela bino jour wana to mona na life nzamba pambola bino. Amen. Ba mama ba tata nzamba pambola bino ezaka ba mama te ba papa pe lisusu oyo ya ba mama ya femme life 3 boko kipe ko ya bo accompagner ba mama ekozale sengo mingi na bandeko nyoso toto sangana kana ligne na bandeko aren ba tunyoso ba poni mutute mutu nyoso yaka. Amen. Ya kapo na lukumu na nzambe. Nazao pesa mbote na pasteur Raf na Canada,
Maman Rebecca, maman Pasteur, et donc Toza Ozelabino le 13 juin, na Milulo et Aminene, 8e convention, na Bisso et Femme, lève-toi. En tout cas, Toza Ozelabino, nous sommes Canadiens, Bino nous sommes tous Toza Ozelabino. En tout cas, nous sommes Pesa Kanyos, ma coquignon se Pesa Minae. En tout cas, soyez les bien couillés. Mbote na libota mumba ya bana nzambe na libota mumba ya femme lève-toi 515 515 ezandengai tikanza mbapa mbola bino Alléluia nzambe pambola manzamba kumisa manga na kozanga te ko pambola na pamboli na Yesu Masia walinga kitozo makati kati na plateau na pamboli mosungina ngai passe bo Paul oazo soutenir biso na œuvre oyo Alléluia. Donc ceux qui bomoni pe femme lève toi ezali ko kené donc ba papa pe bazali. Alléluia na kati na bango passé bo Paul azali ko sunga biso makasi nzambe ya pambola kayeta na tangwa zongi sa penza ya ebele. Bana ya lève toi biso kapino sto zwa mi nzamba pambola biso ko bana numéro 1. Tina 700. To suki kutu wana te po ba bis donc tina 1500 ozali. Ah tina 1800 nzamba ke no ko pambola biso. To lobi rendez-vous le 13 juin. Nakacha stade yonanga mtoko yako tondi sango. Une personne que une personne invite 100 même 200 benga batebele baya mukolo wana e nzamba ko kitana nkembo na ye et toko niata moto na nyoka mukolo wana biloko ba botola biso toko récupérango par la force. Alléluia toko récupérango par la force. Alléluia nzamba pambola biso a pambola mabota nyoso balandi biso partout na mokili mobimba. To mona ni mbala ekoya bye bye au revoir alléluia si ko bisi so to tatola ni pamboli na bomoya so e la grâce accompagne avant tous les jours de ma vie vous abandon j'habite dans la maison zambo yo Mania Mobimba, Banaya Europe Mobimba, Ngai Moko frère Piché Kinkela, Naiko Salabino, une invitation solennelle pour le 13 juin 2015, Oyo, na stade Tivoli, na arène, na Beng Sibino Anaboyana, 8e convention des mamans. Et que vous allez me faire un bébé. Papa Yaka, parce que dans le Seigneur, vous êtes tous à moi. Et on a bien ici, Bino, vous avez une forte louange, vous avez une forte adoration. L'année prochaine, à Stade Bra. Je suis à la première. Je suis à la première. Je suis à la Ich begrüße euch trotzdem und lade euch auch ein, für nächstes Jahr auch hier zu sein. Nächstes Jahr wird es in einem großen Stadion sein, im Tivoli. Ich lade euch ein, seid da, denn da sind wirklich große Wunder. Que je ne la vois pas.
Thank you.
mbote na bino mbote mama mama kombo na mama dora mama dora ovani Italie. Mama, où est l'Italie? Ah. Yo, le bar italien? Si. Voilà, sous quand tu vas italien, gana, yo, ma peine est bien. Amen. Mama, yo, c'est la peine quand ta femme lève-toi. Si, n'a zan, quand ta femme lève-toi. Donc, mais tout l'an abissé, Zali Boye, et Zali, dans le 13 juin, donc 2015, Namboula Oyo, et Zala, mi loulou, mi nene, ba maman, bazo sala. Na ligne, na tout, na soki, yo, peu, ko, Zala, bien impressionné, et Zali, ni po, na convention, wana. Soki, o ligne, peu, ko, lobe, la bisson, na italien, o lobby, na italien. Io verrò a giugno, sarò qui per far vedere, per ripresentare l'Italia qui in Germania. Voglio mandare un messaggio della gente dell'Italia. Italia, potete venire pure voi, qui c'è la vita, venite a trovare la vita qui in Germania. Posso chiamare tante gente che vengono a questo convento? Venite anche 2000, lo stadio è grande, venite, venite. Io ti ringrazio molto. Ciao. Mama, yo uti na mboka nini? Na uti na Zurich. Na Zurich. Na mboka. Na mboka. Zurich na mboka Swiss. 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 Mama, comment le nom? Mama Elise. Ko sa pe na numéro na ligne? 370. Oh, mama 370. Mama ko ya malabo. Mituna ezali awa. Mama omoni kuna le 13 juin. Tozo bongisa milulu minene. Yango mutuna ezali mama ezali na place bosala ka lisusu te. Mexico balobe milulu wana ezali na Tivoli. Mama impression ezandenge nini? Il faut na ya na témoignage na ngai. Mama yo na témoignage. Na kozana te ye moko nzamba yebi mi fo bongisa ngo avant le 13, il faut na jo témoignage. Bimia on a bimina témoignage. Amen. Mais si quoi pour la journée voilà les 13 wana. Ngoko tangate. Merci. Ma retraite ngala zalaka. Merci. Moka yebi. Amen. Amen. Oui. Maman yo. Oui. Ah oui, maman, votre nom? Oui, je m'appelle maman Lucia. Vous venez d'où? Je viens de la Suisse. Ah, vous venez de la Suisse, hein? Oui. Et vous faites aussi membre de Femmes Lève-toi? Oui, je fais partie de la maman. Ah, vous avez le numéro aussi? Oui, 524 bis et 567 pour ma fille. Alors pour ça, donc, le lieu c'est au stade à Tivoli, là où les gens jouent le foot. Alors votre impression c'est quoi? Oh, pour moi, maman, ma prière, vraiment, comme je l'ai dit souvent dans la ligne, quand on prie, vraiment que tout le monde vraiment vient participer pour cette journée-là. Et ma prière aussi que la maman Angela Merkel soit avec nous pour montrer aux femmes allemandes que vraiment notre Dieu est en train d'agir, pas seulement en Allemagne, dans tous les quatre coins de la planète Terre. En tout cas, merci beaucoup, maman. Donc, vous serez là? Oui, maman, je suis là déjà. Oui, merci beaucoup. Donc, soyez encore la bienvenue. Nous vous attendons. Merci. Oui. Au revoir. Oui, maman, y a où tu es? Non, à Uti Stolberg. Uti Stolberg. Na kati mboka ya Allemagne? Na ville ka Aachen. Aux appels membres. Na appels membres. Numéro na yo. Na numéro 147. Mais les lobes, y a quoi ça ni nawa? Le lot de la première convention en Boula. Ah, ça va. Maman, donc, tu as mis le lot le 13 juin. Alors, impression de Zalini, il y a une convention. Tu as mis le lot de la convention dans l'héros Grèce. Mais il y a une année, il y a 2015, il y a une catastrophe. Il y a un Tivoli. Tivoli. Yeah. Tivoli, il y a une place. Il y a un stade. Donc, stade, oh, tu as mis le balle. Il y a un stade, tu as mis la convention. Maman, Boula, la première fois. Si tu as mis le lot de la balle, balle, tu as mis le lot de la sambo. Tu as mis le sambo. Nous sommes amis, mon ami. Il y a un peu de temps, ils ont été volés. Est-ce que vous avez l'impression que vous avez bien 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 que nous sommes à l'occasion. En tout cas, merci maman. Donc, il y a peu de salawana. Nous avons entendu parce que nous sommes membres, femmes, lèvres, toi, soyez. Donc, mon bel n'est pas à l'imam. Tout ça, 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 maman, en tout cas, merci Mingi pour la réponse au PCBISO. Nous sommes pas mal. Merci beaucoup, maman. Oui, bonjour, maman. Bonjour, maman. Oui, tu viens? Je viens de France. Oui, votre nom?
c'est ma Huguette. Vous avez aussi le numéro 179 bis. Tu fais aussi membre de Femmes Lèvres. Membre de Femmes Lèvres, toi, ça éclairé. Donc maintenant, tu viens de la France? Ah, je viens de la France, je vais commencer à venir plus souvent encore jusqu'à ce que ça devienne une habitude. Quoi. Ah oui, en tout cas, c'est très bien. Voilà, nous avons le demande à faire. Il y a le 13 juin, donc 8e grande convention que le Maman Femmes Lèvres, toi, sont en train de préparer. Donc pour toi, cet événement-là, comment tu réalises ça? Franchement, je le vois comme une bénédiction pour toutes les personnes qui y seront. Donc j'invite à tout le monde de pouvoir venir et de participer à cette convention parce que le Seigneur agit dans l'œuvre que... Quand nous avons de femmes, lève-toi, sois éclairée. Oui, alors, donc, moi, c'est quoi? Ma question est ceci. C'est la première ou la deuxième fois de participer dans... Ça fait plusieurs fois. C'est plusieurs fois que tu viens? Oui, que je viens. Vous faites ça au stade ou bien vous le faites où? Ah non, par contre, non. Pour la convention, ça va être la première fois que je viens assister à la convention. Ah, c'est la première fois. Ah oui, mais quand même... J'ai hâte d'y être, en tout cas. Oui, quand même, vous avez aussi des témoignages de ceux qui participent. Il y a beaucoup de témoignages. Moi-même, je suis l'une des témoignages, je pense, de Femmes Lève-toi, sois éclairée. Et du coup, je crois ce Dieu-là. Rien n'est impossible à lui. Et je sais qu'il agit dans cette œuvre de Femmes Lève-toi, sois éclairée. Ça va, merci beaucoup. Donc, à nous revoir les 13 juin. Oui, je serai là et j'invite tout le monde à venir. Les gens de Paris, le monde de Bruxelles, tout le monde est invité. Tout le monde est le bienvenu dans... Nous, on accueille tout le monde, maman. Merci beaucoup, merci. Au revoir. Journaux, numéro. Numéro. Maman Ange. Maman Ange. Donc, maman... Donc le col comme il peut membre à Femmes Lèvres toi donc ça est singomingi pour nabiso au moni que le 13 juin ba maman Femmes Lèvres toi papa bazo préparer mi loulou minene ko sala donc 8e grande convention oui ko sala na et ko sala na stade ya Tivoli maman selon yo impressionne le col comme il calelo au moni ndenge makambo isalami impressionne aux gens ngo pour na journée le 13 ko sala ndenge ni en tout cas nzamba zo lokumu na o na moni lelo naza vraiment na kondima Kenzamba Rosala ya minene. La zone dit ma vraiment Kenzamba Rosala. Donc les 13 juin na Rosala, na Rosala. Sigo message no ko pesa na baton yo so ba ko landa o lingio bengi sa bande comme so so pe ba ya tous à l'ensemble ou bien au lobinin. Ah na ko benga vraiment bande ko ba ya ebele. Pour to vivre les lots moni vraiment ndenge nzambe aza ko utiliser mo sale na ye mama Deborah. Donc na zone dit ma Kenzamba Rosala ya mingi. Nasubenga bande ko boya vraiment belle comme on a le boko na nzambe. En tout cas merci mingi maman nzamba pambola yo. Bon. Et comme on a ses rites. Ses rites hein. Ouais. Na mono yemba kitoko maman. O yembi kitoko donc o yemba wana. Na zo invité ko zanga jour wana te. O yemi penza ko yemba nzamba pambola yo. Merci beaucoup. Merci ko moni le lob. Ezamba liboso pa participer na convention ba maman. Oui, ezamba na nga liboso na oui, na moni, l'équipe bien, maté a bien, service bien, vraiment, on a satisfait. Donc, terrible. Donc, les gens qui sont bien, tellement Nguya, Nguya. Si vous avez une convention, vous avez il y a moins de gens qui sont là, mais il y a des gens le 13 juin. Au lobby, il y a des gens qui ont l'impression d'aller là. Vous pouvez imaginer le jour où vous avez ça. Vraiment, nazo bengi sabandeko nyonso bazotala ngana minute oyo na convention na biso oya munene ekozala na juin bo zanga te boya ebele même oza na église no sambela ka boya ebele onga na moni lelo na ebiti sono lobande nini mena bengi si bango ka ba mais alors nazo tula mutuno langa est-ce que yo mukolo wana kozala mama na kozala pe na oyemba il faut ningza biso lokolo sali lelo hein. Alors, maman, c'est le numéro 54. Maman, Mbote, maman. Maman, le bac à battre, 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 le bac à maman, le bac à battre, le bac à na le bac à battre, le bac à battre, le convention à battre, le bac à en tout cas, na le bac à battre, journée. En tout cas, maman, le bac à battre, le bac à battre, le bac à battre, le bac à
L'ambiance est qui est na kati. Qui toko mingi na matea o mama uti ko te ya biso. Na oyo moko pe opesi. O nga moko pe na pesi Seigneur inspiré nga teme wana. En tout cas mate ke malama lobi ke farao mbula o il faut lâcher, il faut tika biso a c'est assez. Mama to se pele mingi mais mama mutu na ezava ma ya mutu ya penza pona le 13 juin. Oui, ba fly ezakuna ezotambola déjà le 13 juin 2015. Ba lobi ke ba mama bazo bongisa milulu minene ko sala le 13 juin, mais si comme milulu wana ko sala na stade. Mama eza impression mo munene na lingina tuna. Yo moko ndengo zo mona. Milulu oya minene ko sala na kati ya stade ko sala ndenge. Ah, ko sala eloko moko munene. Nazo kanisa kaka ndenge Yesu azwa ki bato afani si bango na se akomo ko lesa bango mapa donc jour wana ko sala ndenge ba ko lia do boko vanda pesa do na stack bato bako ba ko vanda pesa na mabele siko ba bandi boko lia li pa bo lia pe li lo ba nzambe mama siko ndenge moni donc yo pesa na moni ko za inspire nzambe zo sala katino yo siko bande ko nan ba vandi na banda ku bazoye banane lo kote nino ko ko tinde na bako message je bengi sa bango po er ba ko fongola internet ta bango ba ko mona yo ba to ba yape en tout cas nga nazalia wa chaque fois nazwa ka ba message a tongo tongo la tinde la ka bango na ba sms vraiment na lalité po na mokolo wana na lingi ba ya to ya ko ningisa kiti ya bokonzi to lingi journée wana za la journée mise à part veut dire allemagne ko yeba na mokili mobimba. Donc ba mama bandeko ba kolanda biso na ba image na biso bo moni mama Jeanette aza mama auti na mboka Zurich na Suisse auti musika mama atali distance te malobi ke nzambe o azo pese bo moye il faut na kine ko kumisa ye yango azo bengi sabino bandeko nanga bino bo kolanda ba image oyo bo vanda na banda kute mokilesi e baby nango biso tozo kende kaka po tozo couronne na biso alo couronne yo zo couronne yo il faut ki mambango kotala na simate kotala na muto aza pembe na yote mama atali pembe nta atali simate me alobi kenda ke zo couronne nga yango wana mama Jeanette azo bengi sabino mama Jeanette azali pe mama moko ya ba femme lève toi azala kana numero 54 mama nzamba pambola a pambola yo pe merci ndeko mama yo kuna ko pesa biso kombo na uti mboka ni kombo na mama Louise na uti na mboka Belgique. Vous êtes en Belgique. Vous avez constaté ni l'élo. Oui, tu es une convention. L'élo, tu es une convention. Ayo po, vous êtes membre de la femme lève-toi. Oui, nous sommes membre de la femme lève-toi. Vous appelez le numéro. Numéro nanga 34. Yo moko bien na. Si na mobile na bana 34 avait ça veut dire 34 34 34 bis. Donc 34 bis bis bis. Mama esengo mingi matea e l'équipe kitoko mais mituna ezali ya kitoko. Donc ezala milulu minene. Oh basi ba mama balobi telemangenga mwasi telemangenga bazo préparer milulu minene e ko sala le 13 juin na 2015. Mama na lingi na tuna mutuna moko. Convention au bobino zo préparer e ko sala na stade balobi liboso bino bosala kango wat. Bon liboso to sala kana na salle na Aerogress même balo to sala eloko moko ya munene eloko moko extra na no sala mate e ko sala na kata stade ya Tivoli eloko na kwae ko loba na ba mama bandeko oyo bazo landa biso na nzela ba mission mission ou bien na banzela ya ba convention to kuta na kaboya ebele parce que boko regretter te mama bino penza boutique ba nani ba Aerogress ndenge bo sala ka comme d'habitude boke penza na Tivoli na stade penza o ba beta penza bal donc yo moni ndenge ni ko sala ndenge po boutique ba sala boke ka kuna na stade ya Tivoli e ko sala ndenge ni na sala wana o ya batu ba beta ka bal bino boke kuna. Bon, et vous avez le moko phénoménal, et le moko à mon nez, na outa eko lobanano et salamate. Alors, toi y a tout essayé le moko ana auto ko sala. To sala na basali moko amike, mais le long nzambe asali biso grâce, ko sala le moko en tout cas, ya mon nez, parce que nzambe na biso, azali nzambe mon nez, azan nzambe moko limité te. Tozo ko kendeka, tozo ko kola ka. Mais donc, ba maman balobi ke nzambe a femme lève toi, azan nzambe moko. Donc il y a la limite, il y a ça toujours. Il y a un bango baponi kaka na stade à Tivoli. Bandeko Bokolanda, boya ebele na stade à Tivoli. Te mama. Mbote. Mama pesa biso kombo na yo, uti wapi? Kombo na mama Pauline na na uti na Holland. Mama yo zala pe moko ya ba femme lève toi. Oui, maman, Naza moko la femme lève toi numéro 86. Numéro 86, osa yo moko bien, osa na bis nga na yo ka ba bis.
Tena zanga moko tena na 86 bis azalia wa pena na bana na ngai longo bis bis bis. Donc na moni ma mama donc ma o azali mama numéro 86 na papa numéro bis na ba bis ba bis soki bolandi pe mwana o a bouger biso kuna na na loyembo moko ya mwana na ye. Mama donc mituna na biso ezali boye. Na mona kabino toujours balobi ba femme lève ta bazo préparer le 13 juin. Liboso bosala na ba salle o ya balobi ya ba progress na wapi bozo sala mais sika sika awa boponi penza na nini na stade Tivoli mama impression ayo ezande ndeni botiki mboka arène ba salle mususu boke kati na Tivoli mama na ngai na kumisi nzambe na pambole po na question na pambole d'abord nzambe wana o sala na lolenge na ye. Soto ke na Tifoli nzambe ye moko na plan na ya yebaki ke na 2015 toke na Tifoli. Tanto ba tozaki na basali wana ba 2014-2013 nzambe yebaki na 2015 toke na Tifoli. Pe nzambe ye moko aza komona oyo azo sala a travers mo sali na ye mama Deborah yende a memi biso toke na Tifoli. Mama batu bazo lo ba ke vraiment bazo mono ko leza rêve est-ce que makamango bazo lo ba ya Tifoli wana eza makamba solo? Mama na ngai eza makamba solo. Bato bazo beza rêve botia tembete. Nzambe batiaka ne tembete boya bomona lolenge nzambe wana akomi mbonisa ndeko na kova na ndaku te tofandi tango molayi moina za ko distraire biso siko ese suna tango a distraction te ndeko na nga boya bokomona nzambe ko sala ba o baza maladi boya o baza ba cancer baza ko zwa balobiko ba ndeko na nga boya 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 ndeko yaka na koloba mingi te jour wana le 13 na mona yo oya to kumisa nzambe na biso elongo lolenge na otokumisa ete bandeko balandi na biso boyoki ba mama ndenge baza ko sepela pe message bazo tindela moko na moko oyo ba kozwa ba image na biso balobi ke boya ebele boya ebele po nzamba zo sala ya minene azo sala ya minene na nzela ya mama Deborah Moumbu na ye haleluya yaka mama mbote mama mbote mbote mama mama ovani na mboka ni Ngola fani na mboka Belgique. Ozala rappe membre la femme lève toi. Oui, naza membre la femme lève toi donc banda femme lève toi et banda depuis 2008 naza kuna na kati. Mama bino pesa bokoli pesa do botie pesa maseke na bino na femme lève toi nazo mona. Oui, mama ndenka yo moko za ko mona wana. Donc moi si tele mangenga biso wana toza. Mama banda ba convention na bino e banda ko e banda ba femme lève toi. Bo sala ngo wapi? Ah, mama biso do sala kango da sale na sale biso do zaki sima ya banof ya arena to banako sala wana to sala première convention wana deuxième troisième quatrième to sala wana cinquième pe mais yoko koma ke non vi ke non sale koma ki mukie mama to kende ki septième convention na biso to kende ki na palais de congrès na sixième to kende ki na biso kuna pourtant on to komi kuna donc place et tondaki ba mindele bandimaki yangote pour une fois na kati ya arène mama to tondi sa salle vraiment palais de congrès et tonda donc tina libanda ba mindele ba kanisa isoke zaki nini ba bino basi moko boye moi si tele mangenga bangonde bazalaka kuna bayaka mayanga ni mama ngo kitoko bangenga ka mama mesiko bino botiki ba nini ba pale ya congrès boketi siko boke ko so penza sala munene na Tivoli impression yo ko sala ndenge nini ezon ndenge nini mama ndenge ni ozo realize mukolo wana mama wana ezali kamwa ko tuna te mama soki nzamba zako sala quand même changement il faut ezala pour nzambe na biso nzambe ya monotone te les lobos ali kaka na place wana lobby pe kaka na kamwa sale wana nzambe na biso za nzambe ya makambo ya minene nzambe ya femme lève toi balobi ka za nzambe changement nzambe ya makambo ya minene po bango moko baza pe minene amen mama kande ngo lobby ozoba mama minene donc boza penza minene yango ti bundu penza balobi ke te awate esengeli kuna oui mama esa bongo ba monique awe kokite pour de recouvrir le palais des congrès. Pour moi, il y a un peu de temps, il y a un charle de fait, de combat, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un stade. Yango toza okene kuna pona poto panza sangwana arene yoka keno ezana groupe moko ya ba mama oyo ba telema ba tombola ka vraiment butulu bo nzambe na bango likolo mama donc bato ba kolanda biso
bakoyoka message na biso nyonso siko yo ozolobanini malobanini okotindela bandeko bakolanda biso po bango pe bayaka komona pe ke nzambe ba femme lève toi za munene bango pe réaliser ke nzambe na bango pe akoma munene lokwa ba nzambe ba femme lève toi na likambona kokosenga yonde ko mama nde ko papa oumeli ofanda na yo mingi bato pe bayaka ko décourager pe bazalaka na bango tango yo ko yo ka appel wana ke non le 13 poza le 13 juin ba mama songolo femme lève toi bazaka ko sangana quelque part nde ko yaka mema dossier na yo wana oye umela mema mema ata bakisi na yo wana oyo mela des années yaka okomona nzambe wana oya banaka ko kangola oya bonisa avec le wana de naissance oya tambisa bakoka nzambe wana changer ta za ko sala timo ya lelo mama loba wana lobi soki oyobi oyebi ko lobango na tiluba ko loba pe ata muke po na choyer deja ba lobi na tiluba ko ko pesa message wana même na kitetela mama pesa message wana na kitetela bandeko ba ko yoka o ba ko mona bazana po sa ba ya pe po ba ya ko yoka pe loba nkolo donc nzambe ba femme lève to aza nzambe monene ba ko ko kabola ete on a recolo bana qui t'était là wende ko mama de ko papa wela oka donc annonce on est wambo chalet à totche we ko la problème ka ki yakale sambika ki soto tombo tombole nde atola la to sakato kango lo difuku keye kango aka ko che wa mitambo hole che yakale sambika ki ndayo ko chokola ndayo ko eleve ayo ko nyal di kole de Mama merci mingi nzamba pambola yo pe bandeko bakolanda biso nzamba pambola bino. Mbotendeko mama. Mbotendeko mama. Uti mboka nyima. Uti mboka Belgique mama. Kombo na yo kopesa biso kombo na yo poso ki pe uza membre ya femme lève toi. Kombo na mama Fifi na kombo pe membre ya femme lève toi et que soit éclairé. Zana numéro. Nazan numéro na ngai pe mama. Donc nazwa ki déjà numéro. Non siko mama ndenge okomi na kati ya membre femme lève toi na yoki batemoyage mama mususu bazolo ba ke nzamba femme lève toi za munene. Yo pe bando kote est-ce que réaliser déjà ka za nzambe munene? Ah mama nzambo za nzambe moko nzambe munene po azo sala to tika tembe. Donc nzamba ebi ko kangola po na kanisa ko kota na ngai ndenge balobi belobi ke nzambe azoloba to mema mikumba na biso epai na ye na memaki yanga mpe mikumba lelo oyo elongi ekomaki ngai donc ekomaki na maske donc soki lelo oyo natelemi boye mpo nzambe aza malamu en tout cas nzambe aza kosala aza kokangola ndeko mama merci mingi donc po ezoleka mutuna ezali mama lelo oyaki kosala nini awa Naira qui les lo, bon tout ça qui a convoqué ma maman, on est allé qui première convention à Bissau il y a 2015, donc tout ça qui pendant convention, coucou mis en zambé, tout bini et longo, tout sepeli, tout coucou mis en zambé à Bissau, donc tout coucou mis prête pour tout zong. Donc maman, y a pas aussi la caméra femme lève toi bien bah invite à qui on. Oh, besoin de ça bananda kung, on a la caméra femme lève toi soit éclairé. Zana numéro na yo. Zana numéro na maman, zana numéro 16. Donc yo ça pèse la fondation, mais si quoi. Bon, pendant le 13 juin vraiment, on a linga qui na conseiller maman moko, papa moko, moi na moko. Pendant que tout ça bon, en tout cas toi et comme ma bé. Tozana ba tobele bazana bandaku bazana ba problème ba to mosusu ko ma déçu vis-à-vis ya ba église na ba kambobele belo to zoyoka donc na ngaki na encourager moko vraiment na lobake to yoka te makamona ba to bazoloba mais biso moto ya ko vivre po ba to mosusu ba linga polémique donc ngai en tout cas na ngaki na encourager na loba na moto moko vraiment zana ndako désespoir côté là et ko ma déçu pour na vie ayebe lo kususu sa la te na linga ki vraiment na benga ye ayaka pendant la convention à Bissau, il y a le 16 juin, il y a comme on a le bon en Zambie parce que Zambie a Zambie, mon conformant au sala. Bako Samarate, pour battre sur le bagage, Azaye Kanzama Kalazaka au sala, c'est faux. Zamba au sala a continué pour au sala. Donc, d'encourager mon conformant à Nandaku, à Zanaba problème à telle la Kanzame parce que c'est Dieu seul qui peut nous sortir de nos problèmes. Merci. Mbote maman. Mbote maman. Naouti Mbokani. Naouti na France. Naouti France Mboka Mosika. Mama kombo nona nyo pesi biso peso ki ozalaka membre femme lève sona numéro na yo. Ngalaza mama Cécile naza numéro 179 na babis na nga pe bazay bele bazali awa. Toya wana convention naza membre
mwana ya kati ya ndako. Donc maman a bien sûr l'obéi à zan numéro 179. Wana ezali na munoko ya lopoto ya France. Na biso ba belge tokoloba numéro 179. Donc ngana yebi ke le 13 juin wana makama minene ko salema ponga déjà la sala ki vena ngana nzambe ke soki na cheka ka lokolo na ngai na kati ya sal wana le 13 juin na yebi ke biloko na senga ke pa nzambe ko salema e nzambe na biso pe neti azam nene ya femme lève toi sois éclairé na yebi ke il y a des fois pe asa na biso ba surprise avant kutuna koma déjà na bolingo to zaka na ngo akola mukaba 4h du matin ko za na midi pe na ba pokwa na losambo to sala kana yebi déjà ko akomi pe se langa déjà donc ba maman femme lève toi baza ba maman moko donc o bango ba telema na losambo na 4h na 4h du matin ba sala kawana na 12h pe na 21h baza pokwa na nzambo o balobi nzamba femme lève toi azanzamba monene akomi sa bango liboma yango maman lobi ka sala ki ve na ye mokolo wana soka tie ma matambine na sala mais ezaka wana te peut-être ko ça va déjà avant qu'il y ait ma colonel huna maman nzamba pambolo soko za suna mutuna makamusu soko bengi sabandeko o bakolanda biso na ba image o pesa bango pe invitation ba ya lokola yo bako ya penza mama est-ce que aussi o bengi si déjà na bengi si déjà za déjà na mwana nga moko azawana aye mbali boso ya a monika ka ke fois o ya liboma mama na biso a pesi biso a contaminer biso a monina ba changement o ekoti kati na ba vie na biso abi mama nga pe ifo na ya po azomona o maka mwanzamba zo saela biso bandeko vraiment nzamba pa mama nzamba pa mbola yo bandeko moni mama ndeko mama uti na mboka France mais amemi bana na ye yo yaka na etonga otiki bana olingi bana ba ye ba liloba nzambe te lamuka mokile baby lakisa bana na yo nzela nzambe mokolo bakokola bakobosa na yango te. Merci maman nzamba pambola. Mbote ndeko mama mbote uti mboka nyi ngana uti na Quakenbrück awa na Allemagne ah na kati Allemagne mama okopesa biso kombo na ngakombo na nga mama Belita. Mama Belita yoza pe membre femme lève toi. Oui. Nazama ma femme lève toi au 28 numéro 28 au salario moko bien à bis na yo oh toza bis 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 ah donc aza numéro 28 na bis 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 donc mama lelo oyaki awa pona nini bon to yaki awa pona ko yako kumisa nzambe na aneo ya 2015 ko tsibiso lisusu donc toza la ki ebele pena na mokola lelo ezala ki toko makasi to sepeli mingi na oyo nyonso to yoki awa na matea na nyonso donc bon, para todos aqueles irmãos que vão me seguir, que vão vir também nesse dia, no dia 13 de junho de 2015, eu já participei em três grandes convenções, que são a convenção número 5, número 6, número 7 e agora é o número 8. Quer dizer, vai ser uma grande convenção que é aqui no estádio do Tivoli, aqui em Aachen, e convido todos aqueles irmãos que assistirem essa mensagem, que verem isso, tiverem disponível, que apareçam, que é um dia fantástico. Nós não podemos explicar assim, é só vendo mesmo, só vivendo aquilo para poder acreditar e ver o que Deus faz nesse momento. Quando todo mundo se une, fica junto para adorar o nome do Senhor, para ouvir Ele, ouvir a maravilha que Ele faz, é maravilhoso. Mabino botique pesaba, banil basaleza e bele. Bino pesa boke ba fam levta boke ko beta bal na estado boke ko salanin. Bom, como eu já disse, já passei grandes convenções, desde o número 5 até agora no número 8. Quer dizer, vem sempre cada vez mais gente, cada pessoa quer ouvir mais a palavra de Deus, cada pessoa quer se integrar mais na palavra de Deus. Quer dizer, por isso é que nós nos reunimos para nós entrar num grande estádio, não somente naquele estádio onde nós estivemos no ano passado, porque agora é pequeno, tem que ser num estádio maior, que vai vir mais gente ainda, que vem de diferentes países. E vamos nos reunir nesse dia. Estou a convidar todos aqueles irmãos que têm problemas diversos, que já não encontraram nenhuma solução. Nós encontramos solução aqui, que é Jesus Cristo. Então, que esses irmãos venham, em vez de ficarem sentados em casa e sem fazer nada, sempre com os problemas, é melhor vir, se unimos e intercedemos para os nossos problemas. Mamãe.